Bonjour famille Bino Bozolanda biso monde entier. Nzambe ya mawa apambola bino koleka akanisa bino na bino nyonso bosungaki leki na bino cousin na bino mwana na bino petite na bino Dorcas Kizenga. Toyaki parce que mwana za maladi topsala kimbela mbela wana ekei partout. Ndenge toza koloba boy babengana kiye na ndaku tolasaki video bozala video mbongo ya opération nyonso nabi nyonso ekoki tozana yango na mutema ya mawa ya bino ba diaspora na nzela ya Monsieur Louison et sa sœur Belinda. Monsieur Louison atindaki petit frère na yeyo na mbongo tokendaki na mbongo tozwi ndako ozomona espace o nyonso eza espace apo bandolambela kota tozwi penza studio ya kitoko mbongo nyonso epesami awa balingaki bati awa baotia split baotiela split totiela etv baolongola baotia bacouleur baolongola bapapier mpe oyo awa matela tozobongisa ndako yango oyo garantie nyonso epesamaki merci Monsieur Louison na nzela petit frère na ye na bengi Dorcas nazalaki tellement na joie ya komona ke Dorcas alongwe na ndako ama nzanza azwi ndako Dorcas aye akoute ma chérie la maison est là baotelo split ba TV ba congélateur on a acheté abisinga bi pasteur na moni ndako mena sepeli na ngai te ngai sepona nini o ngai fo bozwela nga appartement na Lingwala to botinda nga poto oh appartement na Lingwala to batindo poto est-ce que biso to na compte rendre na ba appartement na ba poto biso to yaki to sala opona lokolo mbongo opération ko kitoleli na ndako mutu azwi engagement o soki Lingwala te to na voyager te na vanda na ndako wana te yango na ye pa na bino ba papa ba mama na makamba Dorcas na sukoli maboko mutati ndesu safa na numéro na ngai te boluka Dorcas ye moko parce que lokola papa lokola mokolo na moni ekomokende bajemabe pona kobanga na sambwa na za ridicule na bimi mbongo opération ezali on va aller lui remettre cet argent soki bakosala yo opération ye soki bakosala opération te ye kala siko mutu apesaki mbongo alobi akovanda wa te toye siko po bazongisela biso mbongo po mutu ana bimbongo nezonga ekende na baorphelinat Dorcas aboyi kovanda ye mutu azali na ndako ama nzanza azwi ndako ya malamu mais aboyi Monsieur Louison atindaki leki na ye yango nasengi bino bapapa merci toyaki kosalisa mutu me tomoni mutu yango ana besoin lisungi te o ndenge ni bakolukele ndako na Kasavu lopango nsima te lopango propre face na maison communale ya Kasavu Lingwala na abi aboyi oubien tozwela appartement oubien totinde poto alobi d'avance ata aza na bato deja bazosele makambo ya fali pupa biso totike na bato fali alobi tia kozwa moto apoto nde ya kondima kende poto nga botindela ngai sumbongo te na bimi na makambo wana po ndako bandai koluka azwi aboyi seke ezalaki besoin ndako te eza besoin eloko mosusu te Dorcas aoluka nde mbongo nyonso topesi lelo namoni na plante sika nasepelaki azongi na esengo mais ntango ndako ya kitoko otala pavement bien ezwami moi j'avais accepté mais j'ai compris que Dorcas azali na besoin ndako te kuna pe babengani aovande pa moninga eza problème te Monsieur Louison azwi mbongo na ye nga botindela ngai su te na bimi na makambo ya Dorcas merci beaucoup.